une des responsables. Shalom, votre humble serviteur, l'apôtre Dr Martin Bizana, Nazali, pasteur titulaire à l'église locale 37e KDC Septaï, Oye Fandi Naveni, là situé Naveni Boala, numéro 51, Namasina Petro Congo, non loin, na marché à Livia, au Salimé qui est à côté à l'école armée d'Isali. Les abisika nini oyo nous avons à établir Ngai comme pasteur titulaire. Il y a Moko, il y a Lisanga, il y a l'église, il y a 37e KDC, il y a Septaï où est Nicolas Kissa, centre évangélique pentecôtiste, la tente d'assignation idéale. Alors le lot na sepeli na solo na biso likolo na eloko moko ya motuya eloko yango eza nini eza kenkolo alobi akotika te libanda ba oyo nyonso bakoya epai na ye ndenge nayebisa moto moko oyo aza libanda nkolo eke nkolo akotika jamais ba oyo bakoya epai na ye esengo na ngai ezali namona yo oya na kote ya ba oyo bayambi yesu masiya étant seigneur et sauveur wana totangi na livre ya Jean chapitre 6 verset 37 elobi je ne mettrai point dehors celui qui viendra à moi. Awo Yesu nde azali koloba. Na kotia libanda te ba o nyonso bakoya epai nanga. Libanda eza wapi? Libanda ezali bisika oyo ezali na présence dans Nzambe te. Bisika oyo nkolo azoko kozala régner te. Bisika oyo Yesu Masiya aza glorifié te. Nengo de komi bazo komi tuna on lolenge nini biso tokoye pa nkolo po ba pasteur ba frère ba évangéliste ou ba zakati na Yesu bazo souffrir biso tozali banda tozali bien mais tika na yebisa yo bien o ba tozali komona ezali bien physique mais spirituellement bazali ba kufi parce que Bible lobi ete moto nyonso o azali banda na Yesu Masiya aza mokufi ata na bomoto bazali ko vivre. Donc la vie est qu'en Christ Jésus. Seul Christ qui a pu garantir vie na yo, makambo na yo. Tikanga na yo bisayo ndikonanga. Domaine nyonso ya vie na yo. Et koki kokende liboso te soko nkolo azali ko contrôler yango te. Mais soko yekati na Yesu Masiya o garantir vie na yo. Lelo ba mingi bazali ko bika bomoi ya mokili bazali kobika bomoi oyoyo ezali kosepelisa bango soi-disant bazali kobika bomoi oyoyo ezali komema bango na babar ezali komema bango na lisumu pete lisumu nyonso eza lisumu ndekonanga mais tika na yebisa yo o nanu oyami Yesu Masiya te en tant que Seigneur et Sauveur et que eza temps pour na yo oyamba Yesu Masiya étant Seigneur et Sauveur. Yesu akotika libanda te ba oyo nyonso baye epai na ye. Ndeko pona nini lelo tozali komona bato bazokoya na église mais bomo ezoko changer te. Bato bazokoya na église bazokoyamba mateya bazosani bomo bazokotika la stationnaire. C'est parce que bato wana bazali kotia na misala te maloba na Nzambe. Ndenge nayebisa moto moko eke mokristu nyonso oyo azali kobika bapromese na Nzambe na se na ntango esengeli apangwama mpe vie éternele elanda ye na suka. Yesu Masiya alobi oyo nyonso akotika tata na ye mama na ye mpe misala na ye mpo na nga il sera béni au centuple dans les siècles présents et la vie éternelle dans les siècles à venir. Nga oyo nazosola no ndeko nazali témoignage vivant ya loboko na Nzambe. Tant que vous avez été soldat, oui, Nazali colonel Niafar 2C. Ça, c'est une promesse. La Bible dit vous serez la tête et non la queue. Nga o nazoko solona bino ndeko. Nazali non seulement colonel, mais nazali médecin. Médecin directeur,
il y a hôpital, il y a garnison, il y a ville à Kinshasa. Tout ça, ce sont des promesses de Dieu où ils s'accomplissent dans le monde. C'est une fierté aussi pour l'Église. Et ça, confesser Christ na kati na misala na bango, na kati na vie na bango. Et il y a la tsanini ndeko. Bible même si biso était que soko biso toko tosa maloba na nzambe. Toko tia ngo na misala. Deutéronome chapitre 15 du premier verset jusqu'au 15e verset. A dit que tu seras la tête et non la queue. Tu seras le premier et non le dernier. Biso bana na nzambe. Tozali patro toko bika kokende liboso. Et c'est to bika to vivre excellence pour nzambe. Et c'est to vivre élévation grandeur parce que misala na biso essayer de témoigner que réellement tozali ba koya ye. Ndeko na ntango mususu ta mulayi oume la kati na église mais okomona ici ya kobimate ozoko ki na sambeli mingi mais ndenge nini nga makambo na ngezo tambola te na gêner mingi okomi kozoba décision okende kokutana ba bikudi ba bikola yo soit disant que sont qui prophétie on a des non ce n'est pas la prophétie qui va te faire accomplir la promesse de Dieu dans ta vie. Tes prophéties te qu'on fait accomplir promesse de vie dans promesse dans la vie na yo. C'est la force et la puissance de la destinée en obéissant à la parole de Dieu. Puisque mutu nyoso azana destinée ozama akatela ye. Ezana loko nzama ba okozala ata satana mati akiti. Eloko nzamba ba okozala ekokokisa masoko yo zotambola na kobanga nzambe. Mais yo zo vivre yango te parce que tu ne vis pas la sanctification, parce que tu ne vis pas l'obéissance à la parole de Dieu, parce que tu ne vis pas vie ya bopé toi. Parce que pour na yo ozana vie ya distraction, pour na yo ozana vie ya plaisir, pour na yo ozana vie ya mokili. Mais tikana yebisa yo ndeko na ngai. Et que la promesse de Dieu, elle est certaine. Ça va s'accomplir dans ta vie. Tu n'es pas un produit d'hasard. Au botamaka, pour oya kotika batute. Au botamaka, pour oya kotika bisote, to comme un colonel, to comme un médecin, to comme un conseiller. Toi aussi, c'est possible que yo zamba tombola yo, zamba commission étape amla. Ne to tiko tanga de konanga na Jean. Bible Jean 6. Jean chapitre 6 verset 37 c'est Bible c'est bien que nakotika libanda te ba oyo ya ngai bien ne soko za oyo nzambe nzambe kotiko libanda te libanda eza quand ya bato bazo ko échouer te biso toza na quand ya ba vainqueur biso toza na quand ya bato baza victorieux biso toza na quand ya bato bakozala élevé biso toza na quand ya bato bako diriger toza na quand ya bato baza na pouvoir toza na quand ya bato baza na puissance parce que Christ est en nous et que nzamba dit que nakotika libanda te ba oyanga nazo kobondela oza libanda yaka kati na nkolo yamba Yesu na bomoni tant que Seigneur et Sauveur tika vie ya mabe tika magie tika vie oyo nyonso ya kipede tika vie oyo nyonso homosexuel tika bomo ya masumu po lisumu na koko tangisa ote ndeko na oyebi lisumu ete eloko nyonso yo surcharger conscience na yo bref adetango kenda kosala lisumu est osambelaka nzambe apesa onction mpo osala lisumu malamu osambelaka te oko jamais kogene ke nzambe epesa ngo onction ntango akobanda mwa mwasi wana asentir ki ngai naza na onction ekobo moko te asambela mpo azwa onction ekobo binini moko te akoki kosambela nzambe epesanga makasi mpo nakende kobunda nazwani te me nayebisi yo nyonso wana ezali kozala libanda na nkolo me ntango koya kati na nkolo na rassure yo ke le bonheur et la grâce et accompagner yo partout. Et le cognon se yo kosala et réussit parce que tu as la promesse de Dieu. Parce que tu crains Dieu. Mais ce que nous avons loboko na nzambe te ezane lisumu ndezo kanga nzela na yo moyo kende liboso ezate na bondeli yo na pokwa na lelo tika vie wanozana yango yaka pa na Yesu Masia. Donc vous savez que nous n'avons pas li mais nous n'avons pas naté. Mais ce qu'on y a pas na Yesu, Yesu alobini ni nakotika te libanda ba oyanga. Libanda na quand ya bato azanga kubota nzamba kocha yote. Nzamba kocha na kabe combattre.
nzamba kotola kaba stérilité ako changer kombo na yo kwa lobi na kati ya makomi na ye ba onyos baza oyanga ba stérile ba kozala te muta kosopaze mipete parce que baza oyanga nzamba za capable ya ko changer situation en vie na yo. Tant que vous êtes malade, vous avez une maladie, vous avez un comboté, maladie, vous avez un cancer, vous avez sida, vous avez diabète, vous avez hypertension. Mais vous avez un Jéhovah géré, jamais à côté de Libanda. Libanda na kaya batwaza malade, nzamba kotia yo kuna te. Jean 6:37. Na kotia te, na kotika te Libanda ba oyanga. Jamais kola kotiko Libanda. Ozala na kaya bato babelaka sida. Atozwa sida na nzela na lisumu mais soko na poko na lo oyami Yesu Masia est ton Seigneur et Sauveur. Il est capable, il est plus que capable même de te guérir na sida ozanamo pour un témoignage ndenge yebisa mutu moko guérison vie na yo eza évangélisation pour ndeko musuba ya pa na Yesu Masia tango yo zo bika na maladi wana bato akoya pa iso baka certainement nzambe na bango nzambe na bomoy tikanga na biso ndeko na nga Yesu aza na bomoy Yesu aza capable de faire quelque chose na vie na yo. Il n'est pas encore trop tard. Donc vous êtes dans la loge, vous êtes dans la loge, mais na yebisi yo Yesu moko azali kola ya ba loge nyonso comme na Yesu Masia ye azana muya likola ba muya nyonso aza capable à délivrer yo ata babaki te soko tiki loge no kokufa mais na yebi pa na Yesu Masia soko tiko na kota kufa te akobiki so puisque ye moko alonga ki loi les ressuscités de troisième jour ako ressusciter yo yo za na kati ya ba faire ki ba faire zo ki ne liboso te soko ye kati na Yesu Masia ako garantir ba faire na yo parce que Bible lobi na Deutéronome wana alobi ke zamba ko pambola lèvres de nos mains abi que tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans le champ et l'œuvre misala maboko na yo ekopambwama tika na biso ndeko na nga le pamboli ya nkolo eza liboso na yo mais nkolo azobenga yo yaka kotikala libanda te kotikala libanda te po ete kati ya nkolo lobiko ezali na vie éternelle ezali mpe réservé liboso na biso tika ete nkolo apambola yo tika ete nkolo apambola ndeko nyonso azali kolanda biso na nzela ya singa tika ete nzambe apambola bandeko nyonso aza à travers le monde ba obaza ya bina no Yesu te bazoko bika na via lisumu ndenge na yebisa bino ete lobiko eza na kombo na Yesu Masia ndenge yebisa moto aza malade ko bibangisa mate ko bitungisa mate nzambe moko aza na bomoi aza capable ya kosunga yo nzambe moko aza na bomoi aza capable ya kobikisa yo nzambe moko aza capable ya kodélivrer yo na kindoki ya libota ata bandoki basangani ata bandoki badefi bandoki bakote mosusu mpo babebisa destiné na yo mais na yebisi yo destiné na yo onkolo loba mpona vie na yo ekokokisama peu importe puissance ya sorcellerie ya famille na yo peu importe puissance ya sorcellerie ya quartier na yo Jésus-Christ de Nazareth le ressuscité de troisième jour il est capable, je confirme qu'il est capable. Oya salami ne pour la binanga, aza capable à kosala mo pena bomo inayo. Oya komisanga médecin, aza capable à rekomisa yo pe motomonene. Oya komisanga colonel, aza capable à kosala katina yo. Yesu Masia aza na bomo. Tobengi biso nyonso na église septaï moko oya ba extension ya église au tobengi 37e KDC. Tozali na avenue Boila numéro 51. Tout ça mais là chaque mardi et chaque vendredi de 17h à 19h et dimanche nous avons deux cultes. Premier culte la culte francophone tout mandaka na 7h ici là à 9h et deuxième culte la culte lingala et mandaka à 9h30 aussi ça à midi. Tika était Yesu Masia Nzambe na bomoy le créateur du ciel et de la terre le ressuscité du troisième jour apamolayo apamolayo. MCTV, la chaîne de
responsables. MTV, la chaîne des responsables.